Alléluia. Gloire soit rendue à l'Éternel. Amen. Bien-aimé dans le Seigneur, lorsque David disait, je suis dans la joie lorsque me dit, allons dans la maison de l'Éternel. Et ngai nazoloba, je suis dans la joie lorsque on est dans la présence de Dieu. Alléluia. C'est là que montent toutes sortes de bénédictions. Nous allons passer des bons moments dans sa présence. Nous allons prier, louer, l'adorer et puis topesa basujet na biso mpona tomona loboko na Nzambe na bomoi na biso. Amen. Atondoma yo kolo ona bolamu bwayo ofukeli biku kevayo opesi biso nzela yako kota na yema na yo kosimba motema na yo biso tobiangamaki te toponanaki pe te mawa na esali kati na biso opesi biso nzela yako kota na yema na yo kosimba motema na yo nani azalo kola yo nani akosunga lokola yo miseto mami likolo okota tola monene vayo kombo na yo Nzambe seko na seko yo kumbama kombo na yo Nzambe kombo na yo Nzambe seko na seko yo kumbama. Alléluia. Seko na seko azali Nzambe, kombo na ye ekumbama, kombo na ye enetolama. Voilà pourquoi nous sommes dans sa présence. Totombola mingongo na biso pe pesa Nzambe wana merci pour na souffle de vie. Pesa Nzambe wana merci parce qu'il t'a protégé. Tokutani lisusu na poko na lelo pour élever son nom. Tobandi kopesa Nzambe merci pour azali Nzambe malamu. Tobandi kopesa Nzambe merci pour azali mobateli. Tozali kopesa Nzambe merci po azali mosungi ya kokamwa eza ye. Merci nkolo mpona bolingo na yo. Merci pour ton amour Seigneur grand Dieu. Merci pour ta protection. Merci parce que tu es le Dieu souverain, le Dieu qui ne suffit à jamais, c'est toi. Sois glorifié, sois exalté, ô Père de gloire. Sois glorifié, sois élevé, le Dieu de paix. Nous te célébrons, nous te couronnons. Tu es notre assistance, ô grand Dieu. Zala Nzambe malamu, zala Nzambe bikamwa. Topusa liboso na yo Nzambe mpona kosenga yo merci. Topusa liboso na yo mpona kopesa yo merci, ô le Dieu de paix. Merci pour ton assistance, Seigneur. Merci pour ta grâce, merci pour ta faveur. Merci pour toutes bonnes choses, ô Dieu, que tu es en train de faire dans nos vies. Nous te couronnons, ô grand Dieu. Nous te remercions pour ta présence au milieu de nous. Nous te remercions parce que tu es le Dieu qui assiste. Merci pour le souffle de vie. Merci pour la santé parfaite que tu as rendue disponible dans nos vies. Kolotopesio, merci. Kumbamana Nzambe, netolonama le Dieu de paix. Netolama na yo le Dieu souverain. Sanjolama Nzambe malamu.
Nzambe bikamwe zayo, nous t'élèvons, nous t'exaltons, dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. Kumisama na yo nkolo na bankolo, kumisama na yo le Dieu qui ne suffit à jamais. Nous bénissons ton Saint-Nom, dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. Alléluia. Bien-aimé, tozopusa lisu liboso na présence na Nzambe, tosenga Nzambe alimbisa masumu na biso. Nzambe ayeba pardonner biso, nous avons péché d'une manière ou d'une autre, même na pensée na biso peut-être osalaki mabe, tosenga Nzambe alimbisa biso parce qu'il est juste et fidèle de nous pardonner. Totomboli mingongo tobandi kosenga Nzambe bolimbisi. Alléluia. Seigneur notre Dieu, nous nous approchons près de toi pour demander pardon. Les dieux qui pardonnent, Seigneur, c'est toi. Les dieux qui pardonnent, c'est toi. Oh Dieu, limbisa masumu na biso. Limbisa masumu na biso Nzambe. Longola mabe kati na bomoi na biso. Tout ce que nous avons fait, oui, pesaki yo lokumu te Nzambe limbisa. Les dieux qui pardonnent, Seigneur, c'est toi. Pardonne nos péchés, ô Père. Pardonne les péchés de mes frères et sœurs, ô Nzambe. Pardonne les péchés, Seigneur Dieu Tout-Puissant, les dieux, Seigneur. Tu es le Dieu qui pardonne. Père, nous ne sommes pas juste devant toi. Nous venons près de toi, Père, pour demander pardon. Nous venons près de toi pour que tu puisses nous pardonner. Limbisa masumuna bise. Maintenant, na bomo na moko, oh Seigneur. Nous avons péché contre toi seul et nous avons fait ce qui est mal à tes yeux, ô Père, en sorte que tu seras juste dans ta sentence, sans repose dans ton jugement. Ô Seigneur, nous sommes nés dans les iniquités. Limbisa mausumu. Maona bomo na biso. Na kombo na nkolo Yesu. Nzambe na maweza yo. Maona liboto bapusa liboso na wana poko na lelo. Maana yo Nzambe malamu. Tozobondela bobele maana yo. Laisse que ta miséricorde puisse nous accompagner. Les dieux miséricordieux, Seigneur, c'est toi. Te pana yo Nzambe. Limbisa Nzambe. Yokela biso mawa nkolo. Yokela biso mawa le DDP. Yokela biso mawa Nzambe na banzambe. Yokela biso mawa le prince de paix. Nzambe na maweza yo. Topusa liboso na yo Nzambe limbisa. Na kombo na nkolo Yesu. Alléluia. Amen. Bien-aimé, ceux qui te kotelema mesika ozali s'il y a moyen de se lever, nous allons faire notre prière de ouverture dans le livre d'Habakkuk. Habakkuk chapitre 3, verset 1er à 19. Habakkuk 3, verset 1er à 19. Prière d'Habakkuk le prophète sur le monde des complaintes. Éternel, j'ai entendu ce que tu as annoncé, je suis saisi de crainte. Accomplis ton œuvre dans les cours des années, ô Éternel. Dans les cours des années, manifeste-la. Mais dans ta colère, souviens-toi de tes compassions. Dieu vient de tes mains, le Saint vient des mots des parents. Sa majesté couvre les cieux et sa gloire remplit la terre. C'est comme l'éclat de la lumière des rayons partent de sa main, là réside sa force. Devant lui marche la peste est sur ses traces. Il s'arrête de là, il mesure la terre. Il regarde, il fait trembler les nations. Les montagnes éternelles se brisent, les collines antiques s'abaissent. Les sentiers d'autrefois s'ouvrent devant lui. Je vois dans la détresse les tentes de l'Éthiopie et les tentes du pays des mendiants sont dans l'épouvante. L'Éternel est-il irrité contre le fleuve? Est-ce contre le fleuve que s'enflamme ta colère? Contre la mer que se répand ta fureur? Pour que tu sois monté sur tes chevaux, sur ton char de victoire. Ton arc est mis à nu. Les malédictions sont les traits de ta parole. Tu fais la terre pour donner cours au fleuve. À ton aspect, les montagnes tremblent, des torrents d'eau se précipitent, l'abîme fait entendre sa voix, il lève ses mains en haut. Le soleil et la lune s'arrêtent à l'air de mer, à la lumière de tes flèches qui partent, à la clarté de ta lance qui brille. Tu parcours la terre dans ta fureur, tu écrases les nations dans ta colère. Tu sors pour délivrer ton peuple et pour délivrer ton roi. Tu brises les feux de la maison du méchant, tu la détruis de fond ta combe. Tu perds de tes traits la terre de ses chefs qui se précipitent comme la tempête pour me disperser. Poussant des cris de joie comme si dévoraient déjà les malheureux dans leur repère. Avec tes chevaux tu fous la mer, la boue des grandes eaux. J'ai entendu et mes entrailles sont émues. À cette voix, mes lèvres flémissent, mes os se consument et mes genoux chancellent. En silence, je dois attendre le jour de la détresse,
les jours où le prochain marchera contre le peuple, car les figuiers ne fleurira pas, la vigne ne produira rien, les fruits de l'olivier manqueront, les champs ne donneront pas de nourriture, les brebis disparaîtront du pâturage, et il n'y aura plus de bœufs dans les étables. Toutefois, je vais me réjouir à l'Éternel, je vais me réjouir dans les dieux de mon salut. L'Éternel, le Seigneur est ma force, il rend mes pieds semblables à ceux des biches, et il me fait marcher sur mes lieux élevés, au chef des chantres avec instruments à cordes. Maranatha, tobeteli nzambe maboko, nzambe akumbama, nzambe anetolama. Alléluia, alléluia. Sœur Cécile, comme il y a moi cantique pour le yembo, please. Sœur Cécile. Sœur Cécile, mema biso na loyembo muke awa. Alléluia, merci Jésus. Kumbama kolo eswe kumbama. Kumbama mwana na nzambe kumbama na yo. Kumbama kolo eswe kumbama. Kumbama mwana na nzambe kumbama na yo. Alléluia. Kumbama nkolo Yesu kumbama. Kumbama mwana na nzambe kumbama na yo. Merci Jésus. Alléluia. Kumbama nkolo Yesu kumbama. Kumbama mwana na nzambe kumbama. Takayanda la bakuru bushinde bisha. Kumbama kolo Yesu kumbama. Kumbama mwana na nzambe kumbama na yo kumbama. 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 Alléluia. Tobandi ko bondela nzambe akumbama na bomoi na biso, loba nzambe kumbama na bomoi na ngai, kumbama na libota na ngai, kumbama na famille na ngai. Laisse que Dieu puisse manifester. Loba nzambe akumbama dans ta vie. Nzambe akumbama, nzambe akumbama. Alléluia. Seigneur, sois élevé, Seigneur, dans la vie de ton peuple, Seigneur. Nous voulons, Seigneur, que tu sois élevé. Manifeste-toi dans la vie de ton peuple ce soir. Nous prions, oh Dieu, Seigneur, pour ta présence au milieu de nous. Kumbama na bomo na moko na moko. Kumbama na libota na yo nzambe tozo bondela, oh Père. Nous sommes venus devant ta présence, Seigneur, ce soir. Nous voulons, oh Père, Seigneur, oh Kumbama nzambe. Kumbama na yo, Seigneur. Nous t'élèvons, nous t'exaltons, oh les dieux de paix. Nous t'exaltons, oh les dieux qui ne suffit à jamais. Kumbama na yo nzambe. Nous ne sommes rien sans toi. Alléluia. Nzambe tozobondela yo, yo kumbama na bomoi na biso. Yo kumbama na libota na biso. Yo kumbama nzambe, Seigneur, dans la vie de tout un chacun. Tobondeli, oh nzambe malam. Tobondeli, oh Seigneur. Tobondeli parce que tu es notre appui. Oh les dieux de paix, les dieux qui ne suffit à jamais. Kumbama na yo nzambe na biso. Kumbama na yo nzambe na bikamwa. Alléluia. Koloto bondelio.
yo kumbama kati na bomoi na biso, yo kumbama kati na bomoi na biso nzambe malamu. Kumbama les dieux de paix, les dieux qui protègent, Seigneur, c'est toi. Les dieux qui exaucent nos prières, c'est toi. Exauce, ô Père Seigneur, les prières de tout un chacun. Kumbama nzambe, leske Seigneur ngolu na yo ezala bomoi na libota na yo. Tozobondela yo, Seigneur Dieu de gloire. Tozobondela yo, les dieux qui ne suffit à jamais. Kumbama kati na bomoi na biso. Kumbama Seigneur na prière na biso na pokwa lelo. Kumbama na yo nzambe bikamwa. Kolo tobondeli na kombo na kolo Yesu. Zala manifeste dans nos vies. Dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. Alléluia. Tu es notre assistance. Tobondeli yo. Na kombo na kolo Yesu. Alléluia. Amen, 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 amen. Amen. Bien-aimés, nous allons lire un passage dans la Bible, dans le livre des Psaumes, Psaume chapitre 20, verset 1 à 6. Nous autant à Psaume. Psaume chapitre 20, la Bible dit ceci. Que l'Éternel t'exauce au jour de la détresse. Loba, amen. Amen. Que le nom du Dieu de notre Père, le prophète Emmanuel Dodi te protège. Loba, amen. Amen. Que du sanctuaire, il t'envoie du secours. Loba, amen. Amen. Que des Sion, il te soutienne. Loba, amen. Amen. Qu'il se souvient de toutes tes offrandes. Loba, amen. Amen. Et qu'il agrée tes holocaustes. Amen. Qui te donne ce que ton cœur désire. Loba, amen. Et qui accomplisse tous tes desseins. Loba, amen. Et nous nous réjouirons de ton salut. Amen. Nous lèverons l'étendard au nom de notre Dieu, l'Éternel, exaucera tous tes vœux. Amen, amen. Est-ce que nous pouvons acclamer pour le Seigneur, le Dieu qui va exaucer tes vœux? Alléluia. Bien-aimés dans le Seigneur, passage Oyo, nous allons marcher avec ce passage parce que nous sommes au moment Oyo tozali ko appliquer l'intelligence du temps. Nous en la deuxième semaine selon le calendrier romain, Oyo ya lundi, à prière na biso à lundi, mais selon le calendrier divin, nous sommes dans notre premier lundi à prière yangoyo. Alléluia. Alors, le kola tozana e bandeli à prière na biso, nous savons que notre Dieu, il est le Dieu qui va exaucer toutes nos prières. Alléluia. Alléluia. Le Dieu a exaucé ma bombe de l'inabiso, le Dieu créateur du ciel et de la terre, akoyeba ko protéger bomoi na yo, akoyeba ko protéger libota na yo, akoyeba ko protéger ta famille, tes enfants, tes parents, tous tes proches. Nzambe ako protéger bango. Alléluia. Nzambe akoyeba su ko soutenir yo. Alléluia. Même si tu as ba faiblesse mort quelque part, Nzambe akoyeba ko soutenir yo. Alléluia. Amen. Amen, amen, amen. Amen. Dieu akoyeba ko soutenir yo. Alléluia. Amen. Alléluia. Nzambe aza nzambe. Nzambe aza bikamwa. Et la Bible dit que il va se souvenir aussi de toutes tes offrandes. Les offrandes oyo pesaka, Nzambe akoyeba ko se souvenir na yango. Alléluia. Parce que akoyeba ko souvenir na ba offrande na yo. Tout ce que tu es tenté de donner, Dieu, le Dieu créateur, le Dieu qui nous a créés, le Dieu oyo apesaki yo bozwi wana, ako se souvenir na ba offrande na yo. Et après, il va aussi te soutenir et que tout ce que tu es en train de désirer, oyo nyonso oza nango posa, alléluia, oyo nyonso ozouta na motema na yo, Nzambe akopesa yo posa ya motema na yo, tout ce que ton cœur désire, akoyeba kopesa yo. Nayebi te soki na motema na yo ozokanisa nini, nayebi te soki na motema na yo désir na yo eza nini. Alors ndenge tozobondela na pokwa lelo, tout ce que ton cœur désire,
nzambe akoyeba kopesa yo, nzambe akoyeba kokangola yo, akoyeba kolongola yo na baproblème oza nango. Voilà pourquoi bien aimé nalingi toyeba comprendre ba choses oyo lorsque la Bible nous parle sur l'intelligence du temps, comme les fils d'Isaac, ils avaient compris l'intelligence du temps. Pour na koyeba ndeni bakoyi kosala pour kobongiso ebana kosala ndenge tokosala pe boye, comme nous sommes ensemble ici, toyeba comprendre l'intelligence des temps, toyeba ke nzambe na nguya. Lorsque on voit un roi, David, un roi, il a déjà tout. Mais Azakane Senghol dit que non, je suis dans la joie lorsque me dit allons dans la maison de l'Éternel. Et tant que il faut que tu sois dans la joie parce que nous sommes dans la présence de Dieu. Alléluia. Donc, tant que tu es dans la présence de Nzambe, il faut s'en essayer parce que la Bible dit que c'est là où Dieu verse ses bénédictions lorsque les amis et les frères sont ensemble. Alors, ma bénédiction à Nzambe. Maloba o Nzambe azolobela biso na poko alelo. Maloba o Nzambe alobi que il va exaucer tous nos prières. Il va nous donner tout ce que notre cœur est en train de désirer. Alléluia. Oyo pose à motema na bien aimé. Yo yebi yango. Pose à motema na ozolinga nini. Nzambe akopesa yo yango. Alors, zala vrai na Nzambe wana. Zala vrai à notre père le prophète messager Manedo. Zala vrai na ye. Et lorsque nous prions, nous sommes en train d'élever le nom de notre Dieu. Et nous élevons aussi le nom de notre Père. Alléluia. Parce que c'est lui qui est notre guide spirituel. C'est lui qui est notre bien aimé. Bon, mon aki lobby comme bamira kendenge salamaki bana batu bazo souffrir. Libota batu bazo souffrir. Alors, nous devons tous à l'ensemble dans l'unité prier, se soutenir dans la présence de Dieu, te soutenir dans la prière. Quand se soutenir dans la prière, et même une bénédiction bien aimée dans le Seigneur. Ezaka na lipamboli malamu. Alors on a yebité pose à motema na ezani ango lengo na poko na loto zo bondela Nzambe. Nzambe eba ko sunga biso. Bien aimé, oyebi makambo eza na motema na onga na yebité. Oyoko loba nango pa na Nzambe pose à motema na on ba prier to sala. Alors nous allons prier na chacun de nous moko na moko tozo bondela na kaya mutu moko moko. Tozo banda liboso po na notre sœur Cécile Nzumba. Alléluia. Tozo bana Nzambe que Nzambe a exaucé ba prière ya notre sœur Cécile Nzumba, que Nzambe a soutenu ye, Nzambe a eba kopesa ye oyo nyonso tout motema na eza ko désirer, tout ce que son cœur est en train de se désirer, Nzambe a pesa yo lobaka Nzambe sunga ma sœur Cécile Nzumba, loba Nzambe pesa ye posa ya mitema na eto bandi ko bondela. Père, au nom de Jésus-Christ, je recommande ma sœur Cécile Nzumba entre tes saintes mains. Les dieux qui exaucent les prières. Ce soir, Seigneur, je prie pour que tu puisses exaucer les prières, Seigneur, de tu puissant de ma sœur Cécile Nzumba. Éternel, exauce ma sœur Cécile Nzumba. Au jour de sa détresse, Père, sois avec lui. Au jour de sa détresse, protège ma sœur Cécile Nzumba. Laisse que tu puisses, Seigneur, que tu puisses les secourir. Pendant que Nzambe a des difficultés, pendant que Nzambe a des problèmes, on soutenir, parce que, oh Dieu, je suis en train de prier encore pour que tu puisses te souvenir de toutes ces offrandes. Toutes ces offrandes, oh Nzambe, souviens-toi de ces offrandes. Si que tu es Nzambe papa, même à cause de ces offrandes, Nzambe va kokanisa ye. Même à cause de ces offrandes, Nzambe, va kolongola ba passeuse déranger vinaye. Dans le nom puissant de Jésus le Seigneur, Nzambe nazo bonde la pona ma sœur Cécile Nzumba. Kolo Nzambe, soutiens Cécile Nzumba. Enlève Seigneur tout ce qui n'est pas de toi dans sa vie. Enlève Seigneur toutes les œuvres du diable dans sa vie. Enlève Seigneur toutes les plans de l'ennemi dans sa vie. Dans le nom puissant de Jésus-Christ. Et que Seigneur, cette année, ma sœur Cécile Nzumba, aïba pour marcher la tête haute. Dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. Parce que tu as dit dans ta parole, tu vas accomplir tous ces desseins. Accomplir les desseins de ma sœur Cécile Nzumba. Kokisa ba dessein na ye. Et que Nzambe, lorsque kokisa ba dessein na ye, nous allons nous réjouir, Seigneur, pour le salut de notre sœur. Et que Nzambe, papa, yoba kopesa e sali. Parce que nous venons, Seigneur, pour prier, pour recevoir le salut. Toye Nzambe, pour na kobondela, que bakoza lobiko. Et que lobiko na yo Nzambe, ezala manifeste dans la vie de notre sœur Cécile Nzumba. Na kombo na kolo Yesu. Na kombo na kolo Yesu.
Alléluia. Amen, amen, amen. Amen. Bien-aimé, tozobonde la susu pour notre sœur Mimi Poiti. Tout le banzambe, merci de l'avoir assisté dans un moment de détresse. Tout le banzambe, merci parce que tu as accompli des points merveilleux dans la vie de Mimi Poiti. Tout bandi ko bonde la. Na kombo na kolo Yesu. Seigneur, au nom de Jésus-Christ, Topesio, merci dans la vie de notre sœur Mimi Poiti. Merci, Seigneur, parce que tu l'as assisté. Merci parce que tu l'as exaucé, Seigneur, au jour de la détresse. Tu as été avec elle. Merci, Papa, d'avoir fait ce que notre sœur Mimi Poiti, Seigneur, puisse rétablir sa santé parfaite. Dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. Nzambe Topesio, merci pour notre sœur Mimi Poiti. Topesio, merci, Seigneur, de l'avoir secouru. Topesio, merci de l'avoir protégé. Topesio, merci d'avoir accompli, Seigneur, tout ce que son cœur est en train de se désirer. Dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. Nzambe Tokumisio, na kombo na nkolo Yesu. Sois glorifié, sois exalté. Na kombo na nkolo Yesu. Alléluia. Amen, amen, amen. Bien-aimé, tozobondela pour notre couple José et notre sœur Béatrice Tekilazaya. Toloba nzambe oya exaucaka ba prière au jour de la détresse. Ayeba ko exaucer ba prière na bango na tango ya pasi. Et que nzambe ayeba ko protéger bango. Ayeba ko longola o nyonso ya diable kati na bomo na bango. Toutes les plans de l'ennemi na vie na bango ezala nul et sans effet. Tobon de la nzambe, le Dieu de notre Père, le prophète Emmanuel Dodi, comme il est le créateur de ces messages, comme celui qui est l'envoyé de Dieu, le messager. Ayeba ko kota na kati na couple ya frère Nabiso José et Béatrice Tekilazila, Tobani Kobondela, au nom de Jésus le Seigneur. Alléluia. Père, au nom de Jésus-Christ, Nazobondela Nzambe, Natiki ma sœur, mon frère José et ma sœur Béatrice Tekilazila. Père Nazobondela, et que Nkolo Oyeba Seigneur exaucer Seigneur, ba prière na bango, na tango ya pasi Nzambe yoka mabondeli na bango. Nzambe na nguya kanisa mabondeli na bango kolo tozobondela. Et que la guérison, Seigneur, puisse se manifester dans leur vie. Nous prions, Père, Seigneur, et que Seigneur, maona Nzambe na bomo ina bango. Maona na kati na couple José et Béatrice Tekilazaya. Nzambe na nguya, exaucez, Seigneur, ba prière na bango na tango ya pasi. Tikete komo na yo kumba na bomo ina bango. Je prie, oh Père, le Dieu qui a soutien, le Dieu qui soutient. Souviens, Seigneur, souviens-toi, Seigneur, de leurs offrandes. Nzambe kanisa ba offrande na bango. Oh Nzambe, na bitumba o Nzambe papa Seigneur bazole kalango Nzambe. Tikete Nzambe bayeba kolonga. Na kombo na nkolo Yesu. Je prie, Seigneur, et que Nzambe balonga. Balonga bitumboyo na kombo na nkolo Yesu. Nzambe natiki frère na biso José. Natiki mwasi na Béatrice Tekilazaya na maboko na yo. Le Dieu qui assiste. Nzambe Seigneur, agrée leur holocauste. Père de gloire. Posez à mitema na bango Nzambe kokisa yango. Comme tu as dit dans ta parole, tu vas leur donner tout ce que leur cœur est en train de désirer. Motema na bango Nzambe zobika kimia. Motema na bango est en train de désirer la paix. Le motema na bango c'est désirer Seigneur la santé. J'ai pris, oh Père Seigneur, pour la santé parfaite dans la vie, Seigneur, de couple José et Béatrice Tekilazila. Nzambe yokela bango mawa. Nzambe yokela bango mawa. Totomboli miso na biso likolo epa na yo. Totomboli miso na biso likolo Nzambe. Na tomboli miso na nga likolo epa na yo. Kosenga bomanga na Nzambe na kati na couple José, na notre sœur Béatrice Tekilazaya. Ngolo na nguya, na tomboli miso na ngai. Je lève les yeux vers toi, Seigneur. Ce soir, na tomboli miso na ngai likolo na yo. Pona kosenga manga na Nzambe, na kati na bomo na frère na biso José et sa femme Béatrice Tekilazala. Nzambe manga na yo na bomo ina bango. Nzambe manga na bomo ina bango. Kolo tolingi to mona lobiko na kati na vina bango. Et lorsque Nzambe Seigneur bako bika nkolo, nous allons nous réjouir Seigneur. Nous allons nous réjouir Seigneur. Élève-toi Seigneur dans leur vie, dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. Papa tozo pesa yo merci de la guérison que tu as rendue disponible dans leur vie. Na kombo na nkolo Yesu. Oh nyosi ya diable papa. Ozo déranger le couple na bango. Ezala ni les sans effet. Na kombo na nkolo Yesu. Toutes les plans de l'ennemi dans la vie des couples Oyo, José et Béatrice Tekilazala. Ezala ni les sans effet. Na kombo na nkolo Yesu. Na kombo na nkolo Yesu. Papa merci parce que tu es le Dieu qui assiste. Assiste papa Seigneur.
notre couple José et Béatrice Tekilazila. Libota na mobimba. Bana nyonso nkolo sunga bango. Couvrir bango na makila na yo. Toutes les plans du diable na vie na bango ezala na effecté. Na kombo na kolo Yesu. Souviens-toi, ô Père de leurs offrandes. Souviens-toi, Seigneur. Agrée, Seigneur, de tout puissant, Seigneur, leurs prières. Dans le nom puissant de Jésus, le Seigneur. Alléluia. Nzambe tozobondela. Comment na ezala manifeste na bomo na yo. Tolingi tomona Seigneur, ton nom soit manifeste na kati na couple oyo. Loboko na yo nzambe monisama. Et que lorsque papa, loboko na yo ekomonisama na kati na couple ya José Béatrice Kilazala. Père, nous allons nous réjouir Seigneur à cause de ton nom. Nous allons nous réjouir Seigneur à cause du nom de notre Père. Oh nzambe malam, je lève ma main droite. Au nom de mon Père, les prophètes messagers Emmanuel Dodi, je suis en train d'invoquer son nom maintenant. Au nom de Jésus-Christ, laisse que Seigneur, tu puisses faire quelque chose. Na kati na couple oyo, José et Béatrice Kilazala. Nzambe na nguya. Tikete nguya na yo kota la kati na libota la bango. Olongolo nyosi ya ténèbres dans leur vie. Enlève ya ténèbres. Na kombo na nkolo Yesu. Enlève ya ténèbres, papa na bomo na bango. Dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. Alléluia. Au nom de Jésus. Parce que tu es le Dieu qui écrase les œuvres du diable. Le Dieu qui délivre. Merci, ô Père. Va délivrer, Seigneur, notre frère José et sa femme Béatrice Tekilazala. Nakomo Nankolosu. L'œuvre de l'ennemi est en effet dans leur vie. Au nom de Jésus-Christ. Amen. Amen, amen, amen. Amen, amen. Bien-aimé, tozobonde la susu pour notre sœur Philomena Eredich. Toloba nzambe tozotika notre sœur Philomena Eredich na maboko na yo. Nzambe oya protejaka. Ayeba ko protéger notre sœur Philomena Eredich. Nzambe oya sungaka. Ayeba ko sungaye. Nzambe oya kanisaka na bo offrande na biso comme il a dit, il se souvient de toutes tes offrandes. Akoyeba ko se souvenir na bo offrande na ye. Akoyeba ko agréer ba holocauste à notre sœur Philomena. Akoyeba ko pesa et tout ce que son cœur est en train de désirer. Yango to bandi ko bondela pour notre sœur Philomena Eredith na kombo na nkolo Yesu. Prions le Seigneur pour notre sœur Philo. Alléluia. Père, au nom de Jésus-Christ, nazotika ma sœur Philomena Eredith na maboko na yo. Nzambe tata, nzambe na nkolo Yesu. Le Dieu qui assiste, le Dieu qui soutient, le Dieu qui protège. Protège ma sœur Philomena Eredith. Laisse que Seigneur ta protection pour se protéger sa vie. Laisse que tu puisses les soutenir et que Nzambo soutenir, Seigneur, ma sœur Philomena Eredith. Dans le nom puissant de Jésus, le Seigneur. Na bondeli nkolo, au soutenir ma sœur Philo. Na bondeli Nzambe, au se souvenir na bofran na ye. Na bondeli Nzambe, ouais bakopesa et tout ce que son cœur est en train de se désirer. Nzambe papa, pesa Nzambe o pose a mitema na ye. Pesa Nzambe pose a mitema na ye. Dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. Nzambe nazo bondela. Nzambe na bondeli. Na tomboli miso na likolo. Epai na yo Nzambe. Nazo senga mawa na yo na bomo na Philomena Eredith. O pesa e pose a mitema na ye. Alléluia. Lorsque Koiba pousse pesa e Seigneur, tout ce que son cœur est en train de se désirer, parce que tu vas accomplir aussi tous ces désirs. Et lorsque tu vas accomplir tous ces désirs, nous serons dans la joie. Et nous allons nous réjouir à cause de ton salut que tu lui as donné. Papa, merci pour Kokisi Nzambe ba posa mitema na ye. Merci pour exaucer ba prière na ye. Na kombo na nkolo Yesu. Na kombo na nkolo Yesu. Alléluia. Amen, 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 amen. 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 Bien-aimé, tozobonde la part à notre frère Joseph Bombolo. Toloba Nzambe aeba kosunga notre frère Joseph Bombolo. Nzambe aeba ko exaucer ba prière na ye. Nzambe aeba ko protéger. Nzambe aeba ko se souvenir na ba bienfait o azosala. Tobandi ko bonde na kombo na kolo Yesu. Tiki notre frère Joseph Bombolo na maboko na Nzambe. Alléluia. Roshaka yanda da baba. Dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. Au nom de Jésus le Seigneur, Nzambe tozotika notre frère Joseph Bombolo na maboko na yo. Na bondeli, na kombo na nkolo Yesu. Le Dieu qui exauce. Exauce, ô Père, les prières de notre frère Joseph Bombolo. Exauce, ô Père, Seigneur, ses prières. Dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. Nzambe tozobondela, na kombo na nkolo Yesu.
exaucer prière naïe. Nzambe soutenir Seigneur na ba prière naïe. Soutenir notre frère José Bombolo na kombo na nkolo Yesu. Merci de l'avoir soutenu. Au nom puissant de Jésus. Nazotika José Bombolo na maboko na yo. Nzamba se soutenaka. Nzamba soutenaka. Père, pesa Seigneur tout ce que son cœur est en train de se désirer. Pesa Nzambe papa posé à mitema naye. Laisse que Nzambe Seigneur, ta miséricorde accompagne bon moïnaye. Dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. Nzambe na mawa. Tobondeli. Na kombo na nkolo Yesu. Kokisa posé à mitema ya notre frère José Bombolo. Kokisa posé à mitema naye. Na kombo na nkolo Yesu. Nzambe malamu. Nzambe na bikamwa. Na bondeli yo. Na kombo na nkolo Yesu. Na bondeli yo. Kokisa posé à notre frère José Bombolo. Dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. Alléluia. Amen, amen, amen. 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 Bien-aimé, tozobondela pona notre frère Willy et Mama. Toloba Nzambe tozotika Willy et Mama na maboko na yo. Tobondeli ete Nzambe malamu ayeba ko exaucer mabondeli ya Willy et Mama. Nzambe ayeba ko protéger. Nzambe ayeba ko kokisa pose ya mitema ya Willy et Mama. Tobondeli na kombo na koleso tiki Willy et Mama. Alléluia. Yako shaka yanda ya bashata. Alléluia Seigneur. Au nom de Jésus-Christ. Nazotika Willy et Mama na maboko na Nzambe. Tikete Nzambe oyeba ko kokisa pose ya mitema ya Willy et Mama. Na kombo na nkolo Yesu. Na kombo na nkolo Yesu. Natiki Willy et Mama na maboko na yo. Natiki Willy et Mama na maboko na yo. Nzambo asungaka. Nzambo asutenaka. Soutiens Seigneur notre sœur Willy et Mama. Soutiens notre frère Willy et Mama. Na kombo na nkolo Yesu. Alléluia. Nzambe malamu. Nzambe na bikamwa. Tobondeli Seigneur. Oyeba ko soutenir notre frère Willy et Mama. Na kombo na nkolo Yesu. Na kombo na nkolo Yesu. Les dieux qui assistent. Les dieux qui soutiennent. Pesa koka kokisa pose a mitema naye. Na kombo na nkolo Yesu. Na kombo na nkolo Yesu. Nous prions Seigneur. Oyeba ko se souvenir dans toutes tes offrandes. Nous prions Seigneur. Oyeba Seigneur ko batela ye. Na kombo na nkolo Yesu. Papa, merci de l'avoir assisté. Merci de l'avoir protégé. Dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. Alléluia. Gloire à toi Seigneur. Gloire à toi les comparables. Alléluia. Bien-aimé, tozobondela pour notre sœur Patience Kilunduku. Toloba Nzambe soutenir sœur na biso Patience Kilunduku. Yeba ko pesa ye pour se mitema na ye. Nzambe yeba ko exaucer ye. Nzambe yeba ko protéger ye. Yeba ko se souvenir na bo offrande na ye. Nzambe ayeba ko agréer tous ces holocaustes et que Nzambe ayeba ko pesa et tout ce que son cœur est en train de désirer et que Nzambe ko sa pose à mitema na ye et que lorsque Nzambe ko sa pose à mitema na ye et nous allons nous réjouir et nous serons dans la joie parce que Nzambe a pesi lobiko totomboli mingongo pour notre sœur Patience tobandiko bondela na kombo na nkolo Yesu. Père, au nom de Jésus-Christ, nazotika ma sœur Patience na maboko na yo. Natiki ma sœur Patience Kilunduku entre tes saintes mains. Les dieux qui soutiennent, les dieux qui assistent. Père, j'ai pris que tu puisses exaucer les prières de ma sœur Patience. Au jour de sa détresse, Nzambe, exaucer prière à notre sœur Patience. Na jour ya détresse, Nzambe, exaucer libondeli na ye. Exaucer libondeli à notre sœur Patience. Na kombo na nkolo Yesu. Nzambe nazobondela. Na tomboli miso na nga na likolo. Les dieux qui assistent. Nazosenga secours na yo. Nabomo na patience. Nazosenga secours na yo. Nabomo na patience. Les dieux qui assistent. Soutenir rien Seigneur. Dans tout ce qu'elle est en train de faire. Laisse que Nzambo eba ko soutenir. Nzambo eba ko protéger. Dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. Merci ô Père pour sa présence parmi nous. Merci ô Dieu. Parce que tu es le Dieu qui te souvient de tes offrandes. Souviens-toi, Seigneur, Dieu de gloire, de l'offrande, Seigneur, de tout puissant de ma sœur Patience.
na kombo na nkolo Yesu nzambe se souvenir na bofrère na ye na bolokosite na ye nzambe se souvenir nango na kombo na nkolo Yesu nzambe accomplit Seigneur tous ses desseins nzambe papa tous ces desseins nzambe okokisa yango na kombo na nkolo Yesu lorsque tu vas accomplir tous ces desseins nzambe nous serons dans la joie parce que tu as accompli tous ces desseins et que nzambe nazobondela ekoyeba kobikisa ye nzambe abika parce que lorsque nzambe akobika nzambe Seigneur akoyeba kokangolama oh Père j'ai pris Seigneur pour sa famille j'ai pris pour son mari laisse que oh Père tu puisses les protéger et que ta paix puisse abonder leur vie dans le nom puissant de Jésus le Seigneur alléluia amen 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 bien-aimé tozobonda rapport à notre sœur Espérance Maï toloba nzambe na nguya nzambe na mosakoli ayeba koexaucer notre sœur Espérance Maï na tango ya pasi et que na tango ya pasi nzambe ayeba koprotéger ye et que nzambe ayeba ko se souvenir na bofrande na ye totomboli mingongo totika Espérance Maï na maboko na nzambe Père au nom de Jésus-Christ nazotika à notre sœur Espérance Maï entre tes sept mains les dieux qui assistent les dieux qui soutiennent les dieux qui amènent à l'existence ce qui n'existe pas amène à l'existence ce qui n'existe pas dans la vie de ma sœur Espérance Maï. Amène à l'existence ce qui n'existe pas dans sa vie. Père, j'ai pris que tu puisses exaucer, Seigneur, sa vie, Seigneur, au jour de la détresse, Nzambe exaucé. Au jour de sa détresse, Nzambe, j'ai pris, Seigneur, pour ta protection. Laisse que les protections divines et s'accomplissent na bon moyen Espérance Maï. Tango ya pasi Nzambe protégé. Tango ya pasi Nzambe batela ye. Dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. Polona bondeli, obate la Seigneur, notre sœur Espérance Maï, na kombo na nkolo Yesu. J'ai pris pour ta protection dans sa vie, dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. Nzambe na nguya nzambe na bikamwa, na zobondela, pour la protection, na kati na notre sœur Espérance Maï, dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. Oh Père, accomplis Seigneur, tous ces desseins, Père, nazobondela, oyeba kokokisa pose ya mitema na ye. Oh Nzambe Seigneur, eza pose ya motema na ye, Nzambe kokisa yango. Dans le nom puissant de Jésus le Seigneur, Père de gloire, Père de bonté, tobondeli, kokisa pose ya mitema, na notre sœur Espérance Maï, et que Nzambe amona loboko na yo, Nzambe amona bikwama na yo, in the name of Jesus Christ, na bondeli, na kombo na nkolo Yesu. Alléluia. Amen. Amen. Bien-aimé, tozobondela pour notre frère Guy Kakonde. Toloba Nzambe, ozali Nzambe malamu. Nzambe oyeba ko exaucer prière ya notre sœur Guy Kakonde. Oyeba ko sunga ye na libota na ye. Au jour de la détresse, oyeba ko exaucer mabonde na bango. Et que Nzambe ozala secours na bango entre lui et sa femme. Kolo tobondeli. Et que Nzambe papa, yena mwasi na blessing Nzambe oyeba ko protéger bango. Et que tout ce qui n'est pas de toi, bako kite moyen na bana kombo na kolosi. Au nom de Baniko Bondela. Totika notre frère Guy Kakonde et sa femme blessing na maboko na Nzambe. Dans le nom puissant de Jésus-Christ. Nazo recommandé mon frère Guy Kakonde et sa femme blessing entre tes mains. J'ai prié Seigneur que tu puisses Seigneur exaucer Seigneur leurs prières au jour de la détresse. Au jour de la détresse, protéger bango. Au jour de la détresse, Seigneur, oyebako bikisa bango. Au jour de la détresse, oyebako longola tout ce qui n'est pas de toi dans leur vie. Dans le nom puissant de Jésus, le Seigneur, Père Nabondeli, oyebako secourir bango. J'ai prié pour ton soutien dans leur couple. J'ai prié, Seigneur, pour que tu puisses te souvenir de leurs offrandes. Dans le nom puissant de Jésus, le Seigneur. Nzambe nazobondela. Souviens-toi de leurs offrandes. Kolona bondeli, na kombo na nkolo Yesu. Alléluia. Père de gloire, Père de bonté. J'ai prié, oh Dieu, et que Seigneur, tu puisses leur donner tous ces dons, leur cœur est en train de se désirer. Nzambe na bondeli, kokisa pose a mitema na bango, dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. Kokisa pose a mitema, dans notre frère Seigneur, Guy Kakonde et sa femme, Seigneur Blessing. Kokisa pose a mitema na bango. Les dieux qui assistent, j'ai prié, Seigneur, oyebako élever bango en dignité. J'ai prié, Seigneur, oyebako exaucer, Seigneur, tous leurs vœux. Et que bave na bango nyonso Nzambe okokisa yango na kombo na nkolo Yesu. Na kombo na nkolo Yesu. Kokisa bave na bango. Kokisa bave na bango. Dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. Kokisa bave na bango. Na kombo na nkolo Yesu. Na kombo na nkolo Yesu. Alléluia. Gloire à toi l'agneau. Gloire à toi l'incomparable.
les dieux qui assistent, les dieux qui soutiennent. Na kombo na nkolo Yesu. Alléluia. Amen, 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 amen. Amen. Bien-aimé, tozobondela mpo notre frère Jonathan Muteba, toloba nzambe, tozotika Jonathan Muteba na maboko na yo. Nzambe exaucer ba prière na ye. Nzambe protéger ye. Nzambe souviens-toi na ba offrande na ye. Nzambe oyo basene kopesa ye posa ya mitema na ye. Alléluia. Totomboli mingongo na kombo na kolesi. Toboni mpo na Jonathan Muteba. Père, au nom de Jésus-Christ, nazo recommander Jonathan Muteba entre tes saintes mains. Père, nazo bondela. Et que oyo bakose souvenir na ye. Oh Nkolo, exauce Seigneur tous ses prières. Exauce tous ses prières. In the name of Jesus Christ. I recommend my brother Jonathan Muteba into your hand. God, your Father. Nazo bondela. I rebuke anything is not for you in his life. In the name of Jesus. Father, I pray. I pray for the blessing in his life. In the name of Jesus Christ. Nazo bondela. Your protection in the life of Jonathan Muteba. I pray for your protection. I pray for your guidance. I pray for everything in good in Jonathan Muteba. I pray, Father, for your guidance in Jonathan Muteba. In the name of Jesus Christ. Father, I'm praying. Rebuke. Anything is not for you in his life. Oh, how God will protect. Protect my brother Jonathan Muteba. In the name of Jesus Christ. Dans le nom puissant de Jésus. Nazo bon de l'ensemble. Oui, bah, quoi exaucer, Seigneur. Bah, prière à mon frère Jonathan Muteba. Nazo bon de la pour ta protection dans le nom de Jésus le Seigneur. Nazo bon de la. Que les dieux de mon père, les prophètes Emmanuel Dodi, eh, bah, qu'on remove everything is not for you in the life of Jonathan Muteba. In the name of Jesus Christ. Na bon de li. Oui, bah, que le dieu de mon père, alongola, nyonso ya nzambe te, na kati na bomwe na Jonathan Muteba, et que nzamba eba ko protéger, eba ko kokisa, oh nyonso motema na eza ko senga, et que le dieu, eba ko kokisa motema na ezo senga na kati na Jonathan Muteba, na kombo na nkolo Yesu, na kombo na nkolo Yesu. Alléluia. Gloire à toi Seigneur. Merci oh Dieu. Na kombo na nkolo Yesu. Amen. Bien-aimé, tozobonda sou pour notre frère Serge Lewis. Toloba nzambe tozotika Serge Lewis na maboko na nzambe. Et que nzambe aiba ko exaucer notre frère Serge Lewis au jour de sa détresse. Nzambe aiba ko protéger, nzambe aiba ko secourir, nzambe aiba ko soutenir, nzambe aiba ko kokisa pose ya mitema ya notre frère Serge Lewis. Totombo mingongo na komo na koleso. Père, au nom de Jésus-Christ, nazotika mon frère Serge Lewis na maboko na yo. Nazotika nzambe mon frère Serge Lewis na maboko na yo. Les dieux qui protègent, les dieux qui exaucent. Exauce mon frère Serge Lewis. Na kombo na nkolo Yesu. Na kombo na nkolo Yesu. Na bondeli nzambe. Oyeba ko exaucer mon frère Serge Lewis. Nazo bondela. Eke protection na yo. Ezala kati na bomoi na ye. Nazo bondela. Et que nzambe oyeba ko bomba ye na makila na yo. J'ai pris Seigneur. Oyeba ko soutenir mon frère Serge Lewis. Dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. Les dieux qui soutiennent. Les dieux qui assistent. Les dieux qui amènent à l'existence ceux qui n'existent pas. Dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. Merci pour ta protection. Merci pour ta protection. Na kombo na nkolo Yesu. Nzambe papa. Kokisa pose a mitema. Ya mon frère Serge Lewis. Tout ce dont son cœur est en train de se désirer. Nzambo kokisa yango. In the name of Jesus Christ. I pray for my brother Serge Lewis. The God of our father, Prophet Emmanuel Dodi. Remove everything is not for you in the life of Serge Lewis. I rebuke it in the name of Jesus. I pray for the blessing in the life of my brother Serge Lewis. Bless your blessing unto his life in the name of Jesus. Father, I pray. Nazobondela. Et que ce n'est toutes les bénédictions. Et qui travaillent na Serge Lewis. Na kombo na nkolo Yesu. Na kombo na nkolo Yesu. Papa, merci Seigneur de l'avoir assisté. Merci de l'avoir protégé. Merci parce que tu es notre Dieu. Na kombo na nkolo Yesu. Alléluia. Gloire à toi Seigneur. Gloire à toi l'agneau. Dans le nom de Jésus. Amen, amen. Amen. Bien-aimé, tozobonde asu pour notre frère Mike Okito. Toloba nzambe tozotika Mike Okito na maboko na yo. Tozotika libota na emo bimba na maboko na yo. Mwasi na ye na bana na ye na maboko na yo. Nzamba ayeba ko exaucer bango au jour de leur détresse.
Nzambe ayeba se souvenir na bofrère na bango. Nzambe ayeba protéger mon frère Serge, mon frère Mike Okito et sa famille. Nzambe ayeba guider ye na ba marche na ye. Ayeba kokisa posa ya mitema na bango na kombo na kolesto tiki Mike Okito na maboko na yo. Alléluia. Père, au nom de Jésus-Christ, nazotika mon frère Mike Okito et sa famille entre tes saintes mains. Les dieux qui assistent et les dieux qui soutiennent. Nzambe na mawa, na bondeli, et koyeba ko se souvenir na mon frère Mike Okito et sa famille. Au jour de leur détresse, Nzambe, souviens-toi d'eux. Au jour de leur détresse, Nzambe, protégez libota wana. Nzambe ya protection. Nazobondela. Nzambe na mosakoli. Ayeba ko protéger libota ya Mike Okito. Les dieux de paix, les dieux qui soutiennent. Alléluia. Kolona bondeli. Les dieux qui soutiennent. Soutiens, Seigneur, de Dieu puissant. Mon frère Mike Okito et sa famille. Na bondeli pour ton soutien. Dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. Nzambe nazo bondela. Weba koko ki sa pose a mitema na bango. Dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. Nazo bondela. Koki sa pose a mitema. Ya Mike Okito et sa famille. J'ai pris, Seigneur. Tout ce que leur cœur est en train de désirer. Accomplis, ô Père, Seigneur, tous leurs desseins. Dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. Nzambe nazo bondela. Okokisa va dessein. Il y a mon frère Mike Okito et sa famille. Dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. Et lorsque Nzambe okokisa va dessein na bango. Et nous allons réjouir, Seigneur. Parce que tu avais donné le salut dans la vie de mon frère Mike Okito et sa famille. Na kombo na kolo Yesu. Et nous allons t'élever. Parce que tu es le Dieu qui a exaucé leur vie. Dans le nom de Jésus le Seigneur. Merci pour la protection dans la vie de Mike Okito et sa famille. Na kombo na kolo Yesu. Alléluia. Kolo na nguya kolo na bikamwa. Tobondeli. Na kombo na kolo Yesu. Alléluia. Merci, oh Père. Na kombo na kolo Yesu. Alléluia. Bien-aimé, tozobonde la sou pour notre Père, le prophète Emmanuel Doto, Nzambe pesa ye makasi. Nzambe ayeba ko protéger abatela ye. Tala musala muneno apesi ye pona koyeba kopesa bato lobiko, pona kobikisa bato. Nzambe apesa ye su makasi, sagesse pe intelligence, ayeba kobatela za na santé malamu. Totomboli mingongo na kombo na kolos. Père, au nom de Jésus-Christ, nous recommandé notre Père, le prophète Emmanuel Dodi, entre saintes mains. Les dieux qui protègent, les dieux qui assistent, nous prions pour la santé parfaite de sa vie. Nous prions pour la connaissance et la sagesse, Seigneur, que tu lui as donné. Tu lui as donné les messages, Seigneur, pour qu'il puisse, Seigneur, venir, Seigneur, ici dans ce monde, enseigner ton peuple. Merci parce que tu lui as, en fait, Seigneur, qu'il puisse guérir les maladies. Qu'il puisse, Seigneur, que tu puisses enlever tout le monde qui sont dans les ténèbres. Et que Nzambe te pèse merci, Seigneur, pour sa vie. Te pèse merci pour sa protection. Te merci parce que tu es le Dieu qui les garde. Continue toujours à garder. Continue toujours à combattre là. Dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. Nzambe na nguya Nzambe na bikamwa. Tozobonde la protection na yo. Na bomoya notre Père. Les prophètes Emmanuel Dodi. Les dieux qui protègent. Kolo, continue à lui protéger. Continue à lui garder. Continue à lui donner la force, Seigneur. Dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. Alléluia. Amen, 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 amen. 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 Bien-aimé. Bien-aimé. Alléluia. Alléluia. Bien-aimé. Tozotika prière na biso ya dimanche prochain maboko na Nzambe. Eke Nzambe ayeba kotinda batu ba ya ko rejoindre biso. Eke Nzambe ayeba kosala ete batu ba ya ebele na etonga. Na kombo na kolo tobandi kobonda totiki prière ya dimanche na maboko na Nzambe. Alléluia. Père, au nom de Jésus-Christ, tozotika prière à dimanche na maboko na yo. Les dieux qui assistent, les dieux qui protègent. Tozotika Seigneur prière à dimanche na maboko na yo. Nzambo ya sungaka, Nzambo abatelaka. Touche le cœur de ton peuple, Seigneur. Nous voulons, Seigneur, que tu puisses envoyer beaucoup de gens, Nzambe. Batuba yankolo, Nzambe, pour na kobondela yo. Batuba ya Nzambe, pour na ko apprendre connaissance na yo. Batuba ya pour na toyeba ko adorer yo ensemble. Parce que tu as dit dans ta parole, là où les gens sont ensemble, c'est là où tu verses tes bénédictions. Voilà pourquoi nous sommes en train de prier, pour que tu puisses toucher le cœur de ton peuple. Baeba ko ya ko adorer yo. Baeba ko ya Seigneur ko zala ensemble, toyeba ko tombo la kombo na yo. Na kombo na nkolo Yesu. Papa tozo kumisa yo.
Merci Nzambe poza Nzambe osimbaka mitema. Touche les cœurs de ton peuple aux alentours et que bato bayeba Seigneur koyekola maloba na yo. Bato bayeba Nzambe kotambola na kobanga yo. Na kombo na nkolo Yesu. Voilà pourquoi Nzambe tozobondela dans le nom puissant de Jésus. Osunga Nzambe papa libota na yo. Bayeba kozala toujours na présence na yo. Lorsque David est prié, je suis dans la joie lorsque me dit allons dans la maison de l'Éternel parce qu'il savait mpona kokenda ndako na Nzambe ezalaka na lipamboli. Kwana ndako na Nzambe ezalaka na une bénédiction. C'est là où Dieu verse ses bénédictions. Voilà pourquoi tozobondela. Et que Nzambe apesa bato connaissance wana, sagesse wana, ya koya na kati na etonga na Nzambe. En fait, ce n'est qu'ils vont recevoir ce dont leur cœur est en train de se désirer. Yango wana tozobondela Nzambe ayeba kosala minene na bomoi na bato. Na kombo na nkolo Yesu. Na kombo na nkolo Yesu. Alléluia. Merci au Père parce que tu es le Dieu qui soutient. Dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. Amen. Amen. Bien-aimé, tu as la prière, Oyo. Parce que lorsque nous avons déjà prié pour notre Père, et tu as prié sur pour la maintenant, parce que nous sommes déjà à la fin. Allez, tu as la prière, oh, vous allez répéter après moi. Merci Seigneur de ton amour et de ta bonté. J'invite Jésus le chemin. Viens Jésus le Christ. Je crois en Jésus mon Seigneur. Je renie la parole prononcée par ignorance. Je demande pardon pour mes péchés. Pour ceux de mes parents, de mes grands-parents et de mes arrière-grands-parents. Je confesse le Seigneur Jésus mon Sauveur. Je recommande mon corps au Seigneur Jésus. Je recommande mon sang au Seigneur Dieu. Je recommande mon âme au Seigneur mon Dieu. Je recommande mon cœur au Seigneur notre Dieu. Je recommande mon esprit au Seigneur Dieu éternel. Je confie mon souffle de vie, mes veines, mes artères, mes nerfs, mes os, ma peau, mon cerveau et ma moelle au Seigneur mon Dieu protecteur. Amen. Bien-aimé, tokomi na suka tozopesa malobe pa filo pour ma communiquer. Merci. Merci. Merci, Papa, pour la paix. Shalom, shalom, mes frères et sœurs. Alors, amen. Bonne année. Merci beaucoup. Topesi moko merci pour la présence et participation na losambo na biso ya lelo, intercession na biso ya butu ya lelo. Merci. Communiquer eza kaka dimanche, prière ezali awa na notre citadelle c'est fait à Londres. Eza koencourager na biso nyonso ndenge touti koyoka na exhortation ezalaka toujours esengo ntango tozalaka invité mpona kokenda ndako ya nkolo. Alors tosala effort mpona kokende koassiste na prière na biso na notre citadelle c'est fait à Londres. Eza dimanche à partir ya 11h30 à 14h.
tosala tout tozala wana mpona kosoutenir losambo epui kozala malamu mingi soki tomonani tala mpula ebandi ya sika tomonana toyebana tokumisa nkolo ensemble tosala baaction de grâce ensemble ya kobondela mpona kokumisa nzambe tata na oyo nyonso asaleli biso tala bato ebele tozalaki na bango na mbula eleki batiki biso kasi na mawa mpe na bolingo na ye abateli biso ti tokomisi journée ya lelo ezala malamu mingi ntango tozokutana ata une fois ensemble mpona kokumisa ye elongo à part wana na notre citadelle mère na Kinshasa culte du Seigneur ezali lobi déjà mardi culte ezali de 16h30 à 19h30 mercredi pe culte eza de 16h30 à 19h30 jeudi ezalaka intercession ya bamama en ligne biso nyonso bamama tozwa mpe initiative wana ya kolandaka intercession wana ata toza na Kinshasa te tolandaka en ligne totala nde baninga bazosala parce que biso mpe un jour tobanda kosala intercession ya bamama awa na Londres. Vendredi culte ezali te na Kinshasa parce que eza na assemblée générale ekosalama vendredi donc culte ekozala te culte ekozalaka dimanche na bango na ntongo mpe biso mpe na ntongo donc yango nde ezalaki communiqué important oyo nakokaki kolobela mpona journée ya lelo vraiment merci na présence na biso nyonso na intercession na biso ya butu ya lelo merci beaucoup mpe na notre papa le pasteur bienvenu papa merci mpona exhortation ya butu ya lelo mpe na nyonso oyo ozosala mpona biso amen. Amen. Ok, bien aimé, nous sommes à la fin. Toujours la prière na biso à clôture. Notre Père. Je voulais dire un petit mot, pasteur. Yeah, ok. Yeah. Je voulais intervenir avant qu'on puisse prier pour le prophète. Je voulais demander à ce qu'on puisse prier aussi pour vous, mais j'ai remarqué qu'on ne prie pas pour vous non plus. Mais bon, vous avez déjà clôturé pour le pasteur, pour le prophète, et vous avez dit qu'on ne pourrait plus prier pour quelqu'un d'autre. Donc on va y penser pour la fois prochaine. Merci. Merci. Merci beaucoup. Merci. Ok. Je vous en prie. Merci. Ok, nous sommes à la fin. On fait la prière de clôture de notre Père. Notre Père qui est aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite au ciel et sur la terre. Donne-nous aujourd'hui notre pain quotidien. Pardonne-nous nos offenses, comme nous aussi nous pardonnons à ceux qui nous ont offensés. Ne nous laisse pas tomber en tentation, mais délivre-nous du malin, car c'est à toi qu'appartiennent dans tous les siècles les règnes, la puissance et la gloire. Amen. Les béatitudes les vont donner Matthieu chapitre 5, 3 à 12. Amen. Heureux les pauvres en esprit, car le royaume des cieux est à eux. Amen. Heureux les affligés, car ils seront consolés. Amen. Heureux les débonnés, car ils hériteront la terre. Amen. Heureux ceux qui ont faim et soif de la justice, car ils seront rassasiés. Amen. Heureux les miséricordieux, car ils obtiendront miséricorde. Amen. Heureux ceux qui ont le cœur pur, car ils verront Dieu. Amen. Heureux ceux qui procurent la paix, car ils seront appelés fils de Dieu. Amen. Heureux ceux qui sont persécutés pour la justice, car le royaume des cieux est à eux. Amen. Heureux serez-vous lorsqu'on vous outragera, qu'on vous persécutera, qu'on dira faussement de vous toutes sortes de mal à cause de moi. Amen. Amen. Réjouissez-vous et soyez dans la détresse, parce que votre récompense sera grande dans les cieux, car c'est ainsi qu'on a persécuté les prophètes qui ont été avant vous. Amen. Au nom du Seigneur Jésus-Christ, que l'Éternel te bénisse et qu'il te garde. Amen. Que l'Éternel fasse lui sa face sur toi et qu'il t'accorde sa grâce. Amen. Que l'Éternel tourne sa face vers toi et qu'il te donne la paix. Amen. Que la paix du Seigneur soit avec vous. Amen, amen, amen. Merci, merci beaucoup. Merci. Amen. Merci.